Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Naki angonga pe namonaki ba video wana, namonaki ba commentaire bato ndenge zo circuler na TikTok ke ngana kufi boyina boye bon. Nakoloba kaka na muto ya publiaki video wana to muto ya publiaki ke ngana kufi Zamba pambola ye. Zamba pambola ye, merci mingi ndenge alakeli nga liwa mayeba ke za sans effet pa na ngai. Yoko abete kokomela ngai soki kokufa na kokufa te. Kuna zana kati ya Nzambe, Nzambe azana ngai. Oloko mabe kokomela ngai te. Yende ndenge alakeli nga liwa ndenge apangeli nga liwa. Ye moko na Nzambe na ye. O rementir kolakisa bato ke te naza mobimba na kufi te. Oloko mabe kokomeli nga te. Apart ka ba maladi, misu, moi kilulu mo bokotenga na misu dernièrement boye. Ndenge miso zo déranger nga. Na malaria pe bon ngana zana ngana kufite mawa mingi na bao nyonso bazoba ke na kufi bo bazola ke nga mabe Nzamba pambola bango ngana zana nga ya parka mwa maladi bon nazoka mwa bien te zo les autres denda lokola tennis babolongo ezo kangama ezo boloke to ba na parka kawana ngana zana nga mobimba ya mabe penzeli nga te bon frère Ndele merci beaucoup merci penza bon ngana za na kufite naza mobimba ba publication nyonso bozomona na ba réseaux sociaux Instagram, Facebook, TikTok, YouTube wana nyonso eza nango lokuta nga nazali na kufite naza na nga mobimba boye naza na ngai nakosaka na bato ya mitema malamu batika biso te basalisa biso eyi bato ya mitema malamu bazali bakotika biso pe te mpe bakosalisa biso kaka nde yango wana. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous, abonnez-vous, abonnez-vous. Bonjour, bonsoir, fidèles amis, téléspectateurs, surtout mère de mère télévision, des chaînes à madame, des chaînes oyoyo, et qu'on s'est passé, surtout abonnez-vous sur mère de mère télévision, abonnez-vous à gag, émission, théâtre, beaucoup mon kaka awana mère de mère. C'est bien moi votre humble serviteur, autrement dit, Zuma Tumba, le défendeur, ya maman, ya FARDC de la presse. Papa Zuma Yakapa Mbatita Msuto Yakaboyo. Vraiment, Moussa Bengi Bisso Alelo. Toza vraiment n'a pas ce paiement Yakoye Bissaka Batuke. Oui, tant aux ans de journalistes, aux ans de chroniqueurs, avant au la analyse Yalikambo. Avant au la analyse Yaloko Moko Oeza Songolo Pakala. Vraiment, il faut en maîtrise d'ango. Il faut oyeba matière. Oh, Yalikambouana, qu'est-ce qui se passe dans le dossier? J'espère que oui. Dans la zone où c'est référé directement à l'émission Yandekonabiso. Héritier, héritier, Oyo, Aimitaki, frère Patrice, j'espère que oui, Rimer, et Panzanaki, oui, Rimer, et Panzanaki, oui, Ndeko héritier, Azaya Kokufa, Ndeko héritier, Babomaki, Nana Ebisaki Binona, émission où il y a un awa na Zuma Tumba TV, que Ndeko héritier a profité, Ndeko héritier, Aza, envie, Ndeko héritier, Aza envie, j'espère que oui, bon, Moni Lelo, témoignage Zali, témoignage Zali, na Ebisaki Binona, promettait que oui, tokomeka kozwa video ndeko héritier akosala kotindela biso awa na Zuma Tumba TV akotinda mope bokomona bokoyoka makambo nini oyo ndeko héritier akomi ndeko héritier bokoyoka ye akoloba awa na Zuma Tumba TV toyebisaka bato boye mosala oyo il faut osala na maîtrise na motango ozosala analyse ya likambo ozosala analyse ya likambo moko songolo pakala. Vraiment, il faut avoir de maîtrise, il faut avoir une maîtrise de matière. Il y a une chose qui est la bandeko na biso wana ona la kisakibino. La première émission na biso il est koloba que oui, bandeko wana prophète, c'est toujours ba prophète ba ça ba bêtise. Ndeko prophète wana ndeko journaliste ba vandi pour na koloba que oui, moi na wana sera na frère Patrice, ya moi na Kofi. Donc ils ça vraiment pas mingi. Biso bandeko ba chroniqueur, biso bandeko ba chroniqueur. Tant que toujours ya rabo il faut en maîtrise. Faut en matière, il y a les cambos zolobela. Vraiment, merci beaucoup. Bah, bonne la biso surtout. Vraiment, merci na bana membre nous surtout. Bah, au pesa bah zongeli papa Zuma. De retour avec Fox, babi, bah partenaire Bozawapi, bateau Bosunga, bateau Bozawapi. Papa Zuma Tumba le défendeur, ya ba maman, autrement dit FARDC de la presse. Papa na Moïse Tumba alobi Bosungaye. Vraiment, tout ça on a besoin bah partenaire, bah sponsor. Mouto tout ça on a sponsor, on a besoin à la sponsor, on a besoin appelez toujours le numéro qui est affiché sur le banc de votre écran, c'est plus 243 89 66 160
47 ngamoko na yambaka téléphone nga ubi ba Facebook na ngomona Zuma Tumba TV ba Facebook na Zuma Tumba ils ont plus de 3 pages Facebook tout ça on a vraiment to ko solo na bino babi tikana pesa mbote na ba vrai na ngano surtout ba abonné na biso surtout ya Zuma Tumba TV papa Zuma vraiment na pesa bino mbote vraiment je vous aime beaucoup tant na zaka liboso na bino bona yo kaka lengi makasi parce que bolobana nga papa Zuma avant le ba il faut na maîtrise ya les kambozo ba ya bomoni biso peut créer maîtrise malgré tout ça na côté ya théâtre tant to na chronique to continue ba cours ya préparation to continue ba cours ya maîtrise ya musalo to ça là de bomoni lelo papa Zuma ai awande to ba toujours ba mon idole c'est Papi Mboma mon idole c'est mon vieux Paul Mukenzi babi ba woni ba pesanga elenga musalo ba pesanga mo matière vraiment je vous salue ba grand ba fanatina ba pe je vous salue vraiment abonnez-vous massivement toujours kaka awawa na Zuma Tumba TV babi awa solution eza solution vraiment ezali awa vraiment na pesi mbote na ba onu surtout ba linganga na ba obalinga ngate mon vieux Jabdo Mondele mwana poto atanga zote boyembino na pesi mbote passe oza mama Geneviève Bosusu falanga autrement dit mama yoyo na pesi mbote passe oza Jérémy Bwanda Anisha Bwanda le jumeau de Dende autrement dit Pentagone bande on ba osa la fierté à balé na kata Belgique na pesi mbote place bozali ma petite sœur Marceline Bwanda na kata France na pesi mbote moi c'est mon cousin na makambo milai na pesi mbote na ba frère na ngane surtout oza na besoin pe papa Zuma wala kubwa kayo oza besoin papa Zuma ngana soutenir papa Zuma moi ni banque ça bien tout ça on a pour na bino appeler na ça on a solo bien oza besoin anniversaire na yo les kana awa vraiment nous sommes toujours là et on a profité ko ba page rose joyeux anniversaire na balek nanga grâce mwamba na héros mwamba autrement dit arc-en-ciel ba petite ba malek nanga opa balandinga bazaba mapasa joyeux anniversaire ba botama le 23 février anniversaire na bango babi joyeux anniversaire à vous ba mapasa na ngai vraiment na souhaiter bino makambo malamu nzamba lola apambola bino makambo kende malamu bana na bino bakola malamu vraiment makambo mokeli ka malamu bandeko na ngai lelo vraiment tokoloba mingi te mais tokoloba mingi nde na vidéo boyo kanano ndeko na biso oyo Eric o imita ki frère Patrice makamuni azoba parce que aza vraiment ko bela santé zaye malamu te aza na mwana kinte boyo ka place nini avant ndaka boyo ba makamuni nyoso tu elika ke pana ye to la nan vidéo ndeko na biso et on revient tout juste après play. Bonjour la famille, bonjour. Kopesanga okazo ya ko solola na bandeko na ngaba congolais. Ngana kombo na benga mina kombo ya Héritier Mapendo Kiza. Naza diplômé na décrocha diplôme na ngana 2019 na pédagogie. Ngana za mwana ya mibale na famille ya papa Kiza na mama Ngalula. Na botami na mbujima ime na koleli mingi na Kalemi pe na tangelika na Kalemi. Bon, ngai na ko bomba adresse na ngate. Adresse na ngai za na zovanda na province ya Tanganyika précisément na ville ya Kalemi de place ngana za de place na zoami pour le moment. Merci frère Ale pour la question, merci na sepeli mingi ko mona ndenge bo poser nga question. Bon, idée ya ko imiter frère Patrice, idée wana bimaki na tongo, tusengi na tongo na lamuki. Na bimili banda na koti na kati noki yana ngazo beta nzembo wana frère Patrice po biso to beta ngo chaque tongo. Eza na va kolala, eza na tongo nde banzembo peza biso to beta ke pana biso mingi. Tangu yana ngazo beta nzembo wana na chambrette na inga pe noki nzembo wana noko ndre mulimo musantu mo bekiteli ngamba mo na ndiko bina nazo landisa ba geste ya papa ndenga salaka sikawa ba ndeko ngamba zake pembeni babike yo penza okukana na ya ndre mwana nae na mutu ronde penza yo okukana na ye penza ndo babike te kana salela papa video po za papa na ngana ngake mingi aza pasteur bazemu ne pela nga kango mingi nde yango na salaki video wana nde place pe idée ko sala video na place bandaki. So merci frère Ale pour la question posée nga merci les sous. Bon kubandana mukula liboso na matchaki video na nga na TikTok eza ko zwa ba j'aime ba commentaire za ko ya ndeza ba commentaire ya ko bukanga motema mingi penza pana moni video penza na sala ngona motema moko na esengo na nga nyonso me na moni ba video na nga wana ba changeango ko to ba commentaire ko mko tinanga commentaire mabe ona ko zala modi neni na koseka papa neni na koseka pasteur mutu nzambe
nga moko natikala ke tono biki ndenge video na nga nasalaki yango na intention ya boye to bato bakomokanisela nga boye noki ete tika natika yango nano ere mosusu eza bato mpo eza nano ebandeli naye kotala susu baye mosusu boye nakutika bakomantere ya mabe ya kofinga ngai ya koloba mosusu ke nakufa bazolapela nga mabe lobaki mpenza bamo ebele mpenza esalaki nga mpasi mingi na motema nde namonaki te video ndenge esali boye eshoke bato tiaka nabimisa yango na compte na ngai na tiktok nabimisaki video wana na tiktok nabimisi yango mpe na efase yango na compte na ngai ya tiktok sikawa zoka kozalaki bato mosusu bazalaki deja basi batelecharge yango bacapture yango na écran nde akomisaka kopiblie yango na mafinga ebele nde ntango namoni baingere eleki ebele namoni te ndenge eshoke bato te kasi nasala video na koseskize deva bato balimbisa ngai po eloko nga nakoki kozala namoni yango bie bato bakoki omona yango mabe tika nasenga kaka bolimbisi ntango nasalaki video wana ya kosenga bato bolimbisi nde nazwi susu video nazongisi yango lisusu na compte na ngai mpona kosenga bato bolimbisi nde yango tolo bakobanda na matisa video wana nakomaki ma na lese mokalo liboso moko na mibale nazangi kutu na peti ya kolia nazovanda place moko nazomituna ndenge nini video na ngai nasala yango na bolingo nyonso na motema na ngai nyonso eza pembe ke nasalaki video wana mpona koinsulte papa te to mpona kofinga ye te wana aza papa ya bana mikolo kutu koleka ngai bao kutu batangi koleka na ngai makasi wana kofinga na kozwa yango wapi nde bongo bato babalisaki video na ngai mabe me nzambe akosunga kaka mikolo ya nsima boye bakomi bamosusu baso bake olimbisa biso toyebaki te soki ezalaki intention na yo wana te me elimbisa biso oza mwana na biso kaka boyeboye nde bongo susu frère Alain merci lisusu mpona question mosusu oyo opozenga bon nga soki na ponai kaka papa Patrice eza mpo aza adorateur na nga préféré eza mpo nalingaka ye nalingaka ye mingi nalingaka banzembo na ye epesaka nga baconseil epesaka ngai motema epesaka nga courage mpenza ndango na imita ye mpo aza adorateur na nga préféré nalingai kobanda bomwana malgré kozanga batelefone ntango tozala no bana kozanga banzembo na ye toza kokela ngo kaka na bandako me aza mpenza adorateur na nga préféré mpenza nalingai mpenza mingi ndango napona ye kaka ye susu ngai nazo moto akosalisa nga mpenza na moto akosoutenir ngai na kosepela mpenza mingi bato ya mitema malamu batika nga te mpenza basoutenir nga basalisa nga tala na ngai kende liboso lala boye pamba te nde boye mpenza bato ya mitema malamu nazosenga na bakongole na biso bo bazolanda biso place nyonso basalisa nga mpenza soki nazo motu ya kosoutenir nga kotya nga mpenza liboko na kosepela mingi mpenza na vie na ngai kozala kola chance moko boya malamu merci mingi frère ale mpona question na oyo ya misatu bon nga na continue na école te mpona manque ya moyen ya baboti ndango nasuki na nga kaka na diplôme navandi boye nasedebriaka kaka pembeni bamisala maboko ya mike mike nde nasedebriaka eloko etina nga naza kokendisa classe eza manque ya moyen ya baboti nde natelemi nanu mokolo nzambe akosunga ngai mpe nzambe akosunga nga kaka na kokendisa kaka na classe merci beaucoup frère Alain mpona question no mosusu bon difficulté oyo mosusu nga naza nango eza difficulté ya kovanda kaka boye depuis nazwa diplôme na ngai na 2019 te boye natangaka lisusu te navandi kaka naozela ti mokolo nzambe akopambola nga nde nakendisa classe nde difficulté naza yango difficulté eza ebele me soki nangi naloba difficulté naza nango to nese ekuta ngai ekozala ebele mpenza noki obanda ata lelo ti lobi me difficulté mpenza naza nango nde wana kokendisa cole kozwa moto akosoutenir nga mpenza na tala nango elala te kende liboso wana mpenza na kosepela mingi kozala bien mpenza merci mingi frère ale kozenga lisusu question oyo bon eloko na kosepela nango eza soki nazwi moto akosoutenir nga mpo nazwi moto ya kosalisa nga mpenza na kosepela mpenza makasi soki nazwi moto akotyanga loboko na kosambela mpenza nzambe asalisa nga tala na ngai kende liboso elala te mpe na kosepela mingi nazwa moto akoki kokomisa nga te place papa aza nasenga nga moko bolimbisi na monoko na ngai nayebisa ye alimbisa nga ndenge nasalaki mabe alimbisa nga mpo aza papa naza sirki akolimbisa ngai mpo papa tikaka mwana na ye te nde bongo soki nazwi moto akosunga ngai na kosepela mpenza nakoma liboso ya papa ye moko asambelela ngai atyela nga loboko ye moko nde boye mpe soki nazwi moto akosoutenir nga mpona vie malgré tozovivre vie moko ya pasi soki nazwi moto akosoutenir nga mpenza ekozala bien asalisa nga natanga nakendisa tana na nga liboso ekozala mpenza bien mingi mpona vie na nga nde nazosenga na bandeko na biso bakongole bato ya motema malamu
na bien ke bato motema malamu bazali bakosalisa ngai basalisa ngai batika ngai tinga naza mwana na bango oyo eza mboka na biso tosalela mboka na biso bato motema malamu mpenza batika ngai te basalisa ngai mpenza nde wana nazosenga. Merci mingi journaliste na kopose nga susu question. Bon, dernièrement na ngai ko kozala kosenga bolimbisi na bakongole nyonso naza liboso na bino naza mwana na bino botika ngai te bofinga ngai te bolobela ngai mabe te bolakela ngai mabe te naza mwana na bino bolimbisa ngai soki nasalaki video wana ezalaki na intention bato mingi bazwi yango te nasalaki video wana ezalaka mpona koimite papa me ezalaki mpona koseka ye te nde bongo na kosenga bolimbisi na bakongole nyonso nasengi bolimbisi naza liboso na bino bolimbisa ngai naza mwana na bino ya Kongo bolapela ngai mabe te bolakela ngai mabe te naza mwana na bino botika ngai te bolimbisa ngai mpenza wana nde liloba na ngai oyo nakosukila nango mpona lelo nakosenga bolimbisi mpenza surtout bolimbisi nde nazosenga mpe place papa aza alimbisa ngai papa Patrice place aza alimbisa ngai famille mobimba elimbisa ngai me mpo na ngai nakosenga na bato ya motema malamu batika ngai te soki moye eza bakomisa ngai ata place papa aza po pour le moment souye na ngai eza komona papa ata namona ye te namonake kaka na bavideo me namona ye mpenza boye namona ye asambelela ngai mpo tana na ngai kende liboso elala nsima te malgré bato mingi bazolobela ngai makambo mabe me ngai nakosenga kaka bolimbisi na bango nyonso bato nyonso balimbisa ngai papa alimbisa ngai. Merci mingi ngai naza mwana na bino naza congolais botika ngai te nde boye. Merci mingi. Merci beaucoup, Retour sur ce plateau. J'espère que oui, Bouti Koyoka. Ndenge qu'on a vu sur lobby, à lobby, oh, union surtout, ya koyko loba. Ndenge loba kana ba ndeko. Moni, lorsque Moutou a zo imité Moutou, Ngola, c'était que oui, a zo imité Moutou. Parce que beaucoup de gens disent que oui, bah, imiter Moutou a défaut. Qui vous a dit ça? Moutou a défaut, ça Moutou te. Est-ce vraiment Moutou a défaut? Moutou a défaut. Aza Moutou te. Pourquoi bolinga ko longo ko muto za na défaut na nzoto na bolongo la pembe na bado ya bato baza normal non ndeko na biso azwa ki frère Patrice parce que son idole boyoki alobi très bien son idole c'est frère Patrice il a linga frère Patrice makasi alinga vraiment frère Patrice makasi donc par rapport hier azwa ki idée wana pa bande oni mu proposer ki idée wana parce que ya linga vraiment frère Patrice makasi na ndako na mobayo kana mingi banzemba frère Patrice yango moni asala ki eloko wana et en plus bande bazo ninga ko mpesa makambo moto bande ko bozo pesa makambo moto bozo pesa moto na makambo pourquoi parce que lui-même frère Patrice a lobby et loko mon côté lui-même frère Patrice et ça les loko mon côté en réalité l'artiste à ça les promotions frère Patrice parce que sur les marchés on doit bien se dire la vérité frère Patrice ça c'est mais quand même temps on dit quoi ça lit et sont dissipés quand même frère Patrice sur les marchés encore bande kolanga tout le kaka tout ça la effort na vie parce que biso tango moni mutu pesa vandi na mandefu net ndekwana ona la sa vidéo na mandefu na TikTok na zo sape que oui frère oyoyo akufi et ça vraiment pas si pe mawa. Qu'est-ce que toi tu vas gagner ce qui moi na mbala kufi? Qu'est-ce que tu vas gagner sur mon nom la Kofi? Lorsque Moutou a imité Moutou, boyebi ko imiter Moutou, ça prend combien de temps? Et ça tant combien artiste a imité Moutou? N'a pas ça qu'exemple alors. Boyebi bande konanga, exemple makambo susu yako silikate. Pour o yako silika bosikila ngote. Mais o yako silika ni bosikila. Une exemple te pesa. Ndeko na biso artiste comédien mobikisi. Azwa pesa nzambala ya nzambala lata na suki ya Jésus ndenge zalaki azwa suki ya Jésus ndenge lata na nzambala na ye. Pourquoi botomboka te? En réalité muto il faut botombokela nde ye wana muto asala likona sepe muto apesa au souffle de vie. Hein? Ba imiter frère Patrice est comme problème bat mususu ba ko finga bat mususu ba ko ba n'importe quoi yaya qu'est-ce que toi tu vas gagner? Qu'est-ce que toi tu vas gagner ce qui moi na kufi? O ba imita comme ça na défaut mais non yo ça na défaut o ça na kama kamba ma be makasi so nta mabia tion na miso bat miso ba ndo tambo na yote yo ça na défaut mais o ça na kama makamba ma be makasi bat basepela na ngote. Pourquoi biso toza boye? Pourquoi biso ba congolais biso ba africain toza na comportement kaka trop bas? Mwana wana za mwamuke mwana wana za leki uzomona boyoki ndenga lobi nyo soto lobi asa mwana moko zokola na vie ya pasi
mbato boye nde ozomona ke oui non moto akosunga nde yeyo artiste oyo nde photo sunga parce que amoni ke idole na ye wana abimi na couleur ya idole na ye yo komisi yango problème ozolala te butu mobimba pe yo penza na mutema malamu na yo ozala na wana mutema na yo penza nzamba lola nzamba yo kamawa donc ovandi po tie mabolo na se nzambe mwana oyo amona bolamu te yaya yo ndo mona bolamu te esa soki mwana na yo ayimite mutu mwana na yo ayimite mutu basali ye makambo yo sali bana mwana wana ozobela makambo soki yo mabe oyo ozobela mwana wana yo osepela nango yo vraiment osepela nango. Oui, c'est très important dans la vie na biso ça. Tout ça na makambo est important. Ole bola ke la kaba mwana wana mabe bola ke la ndeba konja mboka o bazotambusa Kongo mabe bola ke la ba mabe. Priya na bineza kaka nzambe na bala. Nzambe na kende poto, nzambe na pambwama, nzambe pesa mabala, nzambe. Mukoni pe ko sala prière ke oui Seigneur, tena ba onu sozo nyoko la Kongo bomana no bango. Poto pe manona kimena mboko. Peuple congolais, oh peuple le lengenini. Faut partir moko alobi le côté. Ozo telema o fungoli pe misu o telemisi misi ça on dit muto na raison. Dieu nous a pas raison te. Tu prends aussi ozo commenter ma bé, tant o comment ma bé on a tout na kabato. Tant ozo muto sali loko, o vandi sko bandi ko commenter ma bé. Ba commenter on ma bé on les apprend nini. Ya pone ngana. Ba commenter tant muto sali vidéo na yi. Yo vandi ce que commenter ma bien na sa vidéo nanga. Qu'est-ce que toi tu gagnes? L'enfant a imité Frère Patrice, c'est normal. Moi je trouve ça normal et ça anormal et ça normal. Ba kondia mboka boni na kata mboka na biso le sénateur Kabila ba imitaye. Lumumba, toujours à l'époque Mobutu ba imitaye. Lumumba ba imitaye héros national. Kabila le père héros national ba imitaye. Bakignon surtout aujourd'hui musée le père aujourd'hui nani musée le père ba imitaye aujourd'hui nani président du sénateur en vie Kabila ba imitaye aujourd'hui papa biso matata pone muto cravate rouge ba imitaye aujourd'hui président Félix Tshilombo Tshisekedi en place ba imitaye aujourd'hui maman Olive Lembe Kabila ba imitaye aujourd'hui maman Denise Nyakero Tshisekedi ba imitaye ba continuer surtout ba imita bon siko ba tomboka te pour anime pourquoi pour la fois partie yo faut tomboka monde bo chouer moni ndenge bo échouer pour na bokanza ke mwana wakufa akokufa te c'est parce que yo muto pesa éviter muto pesa éviter nzamba lola na lobi eloko te pa na ye yo zo baki akufa yo nde muto kokufa na place na ye nzamba lola pambola ba o noso toujours ba pambola baninga na ndenge ya malamu nzamba lola pambola toujours tant tout ça la misala bo e ya capter toujours ba makambo pourquoi pour nous interpeller ma conscience ya batu le peuple congolais le mutazo préféré que vivre na mabe a préféré que soit maladie a boire que la moninga ya zoyoka bien mais moninga zo souffrir ozo préféré que boto la mobile ya moninga yina ko lakisa ye na ko lakisa nga na ngato ko bokoto betika zone na ko lakisa ye na ko boto le mobile wana na ko boto le mwasi wana moninga na souffrance ba kaboni yo o récupérer mobile qu'est-ce que toi tu vas gagner? Vanité de vanité. Au vandina moninga ozwe poison tieli moninga. Yo zo kamo bien moninga tika vie. Oyebi charge boni azana monasima. Oyebi combien de personnes bazo compter sur mutuana. Oyo bomi. Tu es sûr que oyo otika la monument? Tu es sûr que oyo otika la libende éternellement? Tout ça la bolamu egangaka. Tout ça la bolamu egangaka. Yaya. Ko sala moninga mabe peuple Congo to biso ba africain to comment c'est tout mini ba congolais. O sala moninga mabe oyoka bien. Ozoninga moninga nyoko mapo oyoka bien. Tu vas gagner quoi? Et loko nini bo gagnaka. Ovoni bana plateau be Paul ba ma beya muntu. Zambalola kutana ba ono so tout ba nyoko la kabatu. Zambalola kutana na yo bongo la mutema, Zambalola kutana na yo bongo la vraiment mutema. Ce que tant mo vanda ka o sala ba projet ma baisse sur mutu. Yé avancé té yé a commencé malamu té, yé a otika ko sa elo mo malamu té makamne soto sa mabe. Moi ce que tant yo ba mabe wana, tangu yo ke Zambalola ya kaka vande sika wana o yo ba ki mabe wana, abandi ko bongo la maloba wana nyoso tout. Tala muto yo zo la ki la mabe, tala ndazo avancer.
Mutu ozo ke la liwa tande santé nezobonga. Mutu ozo ba toujours mabe talanda zobala tanda zo koma mokonzi tanda zo mata. Yaya o eza très important ezala nini. Eza tolinga na biso. Omoni moninga na pasi au salisier. Omoni moninga na problème au salisier. Tolongo la ba enamité ma congolais bilei na ye congolais comment préférer Allah la nenzala mais akende ko tonga mutu. Congolais zo préférer na yeko hein akende ko vendre la Congo mwa mutu ba sala ye mabe ki akende luka mbongo. Neti mwana oyo nani héritier a imité frère Patrice. Moi je trouve ça normal. Dans un monde où obligé de comme ça problème hein? C'est un artiste à imiter. Bisous tous les qui vidéo et frère Patrice moi bimal que oui non la sécurité mais frère Patrice silence pour dire que c'est un homme de Dieu. Beaucoup me mènent à terre au bino me mayo na te terre muté mabe o ba imita ka mutu a défaute esa mutu a défaut ba imita ka nana ebisode mutu a défaut za koba. Mutu a défaut libanga, mutu a défaut de libaya. Yo mutu za maboko malamu za sans défaut, oza na kabelo, oza kitoko, oza pembe, oza munene, mais tala mabe yo zo sala. Siko mutu a défaut kozo dinga ke mutu a défaut ba imita ka ete wana frère Patrice. C'est tout en zamba zo matisa kaka. C'est tout en zamba zo pambola kaka. C'est tout en frère Patrice osaka makama malamu. Zamba lo la pambola frère Patrice na madame na ye. Tant que Yoso Kansama Bepona Moutouana, lui pense à autre chose. Lui pense que oui, ben parti dans Zambie fona lande bango. Lui pense que oui, ben parti dans Zambie faut besoin de délivrance. Lui pense que oui, lobby fona musalbum masika. Lui pense des bonnes choses. Et ça Yoso Kansama sur Patrice. To sungande kona biso oyo. Héritier to sungande kona biso oyo, to sungande kona biso héritier. Appelez mon numéro, numéro on est Orange Manning, tozawana ndeko na biso héritier tokokomisa lipambo na ye tokokomisa mbongo na ye eskani azali vraiment ameka ko benga biso tozana papa na biso alendele tozo travailler en partenariat par papa alendele. J'espère que va image na bozo mona les amis papa alendele mutatinde nga yango donc tozo travailler en partenariat avec papa alendele soki kaka ni mbongo na ye komi directement na bengi papa alendele to tindi mbongo kona le mbongo na ye emati to sunga ndeko yo aza vraiment souffrant aza vraiment malade makasi nzamba lola akopambola bino abonnez-vous massivement vraiment na besoin de s'abonner hein tant que vous s'abonnez ça nga bien tant que vous checker ba commentaire ça nga bien tant que vous checker nga j'aime ça nga bien nzamba lola pambola o no surtout à s'abonner pa nga nzamba lola pambola o no surtout à s'abonner na ba émission nga nzamba lola pambola o no so imaka ba émission nga nzamba lola lokola to bengi les consolateurs de cœur brisé à consoler motema na yo tous na ba problème nzamba lola lokola ba binga ka les consolateurs de cœur brisé à consoler bino sur tout besoin de problème biso to ko ya ko fait être cher na yo o ko fait muto très important to ko ya to la ici to talio même si to consoler motema te ezana mutu moko ko ako consoler motema c'est Jésus-Christ ezana mutu moko ko pesa o kimia na motema c'est Jésus-Christ qui fait c'est la croix de Golgotha ezana mutu moko o ako pesa yo bana o yozoluka c'est toujours Jésus-Christ ezana mutu moko o ako pambolo na misala na onyo surtout ezanda kwa nganga te yaya na mona nganga kufa na mona lobinganga kufi na moni nganga obat bazo komisa kufi mais nganga oyo akufa ki 3 jours rida temple le panzani na 3e jour asekui c'est Jésus-Christ nzambe wana pambola mabota na bino bo bazana ba problème na ba foyer na ba nzamba lola pambola bino bo bazoluka quelque chose nzamba lola apambola bino nzamba fumuki mbongo nzamba bakoko na ngai nzamba baba sakoli o ba salela ina bosolo pe o ba continue toujours ko salela na bosolo nzamba lola pambola bana na bino misala fama izala malamu papa Zuma le défendeur ya ba maman autrement dit frère de la presse to comme vraiment na suka ya émission na biso lelo ato ya ki vraiment non to meka non ko solo la affaire ya ndeko na biso oyo vraiment soki nzamba lola azui ba sufile vite to komona na mais to ko senga kaka lisungi na yo papa to ko senga lisungi na yo mama to za wana ka pona bino ya olingi kaka prophète wana melaka yo mbongo abeto lisakoli ndo pambolie olinga bato balobaka nzamba ola kisanga ndo pambolie olinga ba escroquer ndo mesana ya sunga biso parce que toza pena ba on fait j'espère que oui liboso vidéo bomoni ba on fait oyo tozo garder ba on fait oyo tozo battre ba on fait wana bana wana ba kolela ka tout temps bazana pasa olala te bazana bloquer tisiko bana wana sa vidéo ya bana wana nan tozo lisungite yo papa yo mama yo mutozo kanga biskan surtout yo zali nzamba lola apambola yo to pambola ba on fait wana to pambola bango to kende ko sunga bango to tsika bango ta moi li pour moi secret et ko sala vraiment malamu nzamba lola apambola ba ono surtout ba message na nzamba lola apesa
bonne guérison bon surtout maza malade mon frère héritier Nzambalola appelle ça bonne guérison. Abonnez-vous massivement. Vraiment, je vous aime beaucoup. Hein. Ce qui Nzambalola a zongité, tout comme on a na mikolo. Oyo ezalikoya. Bye bye. Abonnez-vous massivement sur notre chaîne. Abonnez-vous.